Bozali qu'on a l'absence direct qui a syndicat télévision peine dans lomba on te pèse nombo te bisika besoin vraiment na banda ku bisika pito ya toujours comme ça l'émission lelo toza vraiment na base ya IDPS la partie présidentielle au momesana toujours qu'on soit biso on dirait qu'il y a syndicat télévision kolobela tina lelo actualité na biso na syndicat télévision lelo actualité na syndicat vraiment to kolobela nini to kolobela moi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo sika pazo ke na commune ya Kalamu composé Pierre et puis tozo bela sous affaire ya Senko to moli pe kuna Martin Fayulu nangambu na epe azaya ko silika total qui peut pasteur mukuna pe azo sala ba déclaration pe to kolobela sous ambassadeur o mokonzi mboka oteko yamba na mokolo ya lobi na vana mwana mboka David Kitunga ande toko sembola na epenza ba question d'actualité o bonjour. Bonjour maman. Oni santé. Santé za kitoko na profiter ko pesa mbote ba oyo bazali ko disposer tana bango pote balanda David Kitunga l'un des présidents parlementaires de l'IDPS base fikine na pesi mbote na kulutu nanga Alpha Kamila na pesi mbote na kulutu nanga Shigito Mushashino na pesi mbote na kulutu nanga Teleja utamboka Italie na pesi mbote na mama David utamboka France boazali belé so ino biki na banda kotanga bakombo ngongezali muke na pesi bino tumbote ba o na yebi na bo ba yebi o yebi te o ba disposer ta na bango poti bala nanga na pesi ngo tumbote ba ni parti présidentiel parti IDPS besoin ko évoluer ni gouvernement pénal. Oui, je crois que la question posée est la question moi kitoko et puis ba tout sur le plan national même sur le plan international vous allez comment on est vous allez ko kita na ba fédération na bisonyo surtout pour na bit ya réalisation ya parti tozalaki to bandaki na funa to kinaki lukunga tozalaki na mwamba d'ici là tozo kita changu c'est pour vous dire que notre parti se porte très bien et puis qu'on a qui ça monde entier que on est prêt pour la élection à table lobby qui est lobby na 4 heures on a 2 heures toi déjà au bureau de vote pour la relaxer que non IDPS 37 ans dans l'opposition. IDPS, quand on était dans l'opposition, on réclamait les élections. Et le IDPS parti au pouvoir, to banga ba élection, to banga nang, pour mutu pa banga sabiso azate, pour fati azara yemoko, rival wa ko za la poids, ya ko sa la face na fati béton, na makamota ya élection azate. Parti za ko se comporter très bien. Et puis je pense que non, on est prêt. Et c'est pourquoi on a sali ko bande comme sous pe bandai ko boya élection pe quand ngambu ya IDPS ba bi élection ko zaate faut pe sa chef de l'état sous chance sous asala musala kitoko po na 2 ans au travail qui pendant mingi te po ndenge zaki mwambutu vraiment azwa ki ton au travail il faut pas passer 5 ans à travailler normal après to banda belle. Maman président Félix aza légaliste azali muto kotosa reste ko respecter constitution. L'IDPS n'a pas peur de qui que ce soit. Et puis, sur le plan politique, ils ont un candidat à cause de la face du président Félix Tshisekedi. Mais rien n'empêche que, avant qu'il y ait une autonomie, qu'il y ait un recensement. Parce que, on a décrié à l'époque, et Tshisekedi doit moulumba de mémoire. La France fait 4 en 2006. A Betaka, c'était le recensement. Parce que sur le moni le lot, mboka na biso ba tebele ba ko semer des autres des étrangers. Yo yebi ke oza congolais, ozo bang recensement pour nini? Parce que recensement de ko identifier que oza congolais te. Mais yo zo bang recensement olikaka to kende ba élection. To kende na ba élection pour ba Rwanda ba voter na Congo. To kende élection pour ba Tanzanie ba voter na Congo. To kende élection pour te ba sénégalais wana a voter. Tokokende une élection au moins sans camerounaise à voter. C'est pour vous dire que le Congo appartient aux Congolais et puis l'élection c'est pour les Congolais, c'est pas pour les étrangers. Et puis pour Nabato Maponama Salama, peuple de l'OTAN non, faut-il doit respecter la constitution. Mais quand la constitution ne peut pas aller au Sénégal, recensement il faut ça la population a bien identifié. Aux Oboya, on a respecté la constitution par rapport il y a des lettres à mandat. Mais on est allé recensement pour tout le monde congolais, on est comme problème. Maman, peuple congolais a lobby boyé. Le code de la constitution n'est allé que permettre peuple qui a le canadien recensement, peuple a lobby que toko kende maponamité, ceux qui élection et salamité. On est élément liboso. Élément yami balé. Toko kende élection te soit qui est résilient à STT.
Ce n'est pas normal que bande konabi so bako faka chaque jour banani bazali ko financer batwana ce sont toujours les étrangers. Toko kende élection te soki ga résider na SD. Parce que mission au président ngana lobaka Fati Beto azana mandaté. Fati Beto a une mission pour le Congo. Au bazo kanise que Fati Beto azana mandat, ce sont des gens qui rêvent debout. Parce que mboka oyo bazu entreprise union surtout à l'état babomi yango. Et ça comme preuve R Shader à Longo place Azalaki na 20 des orangers place Azalaki. Après quoi même na ba prise. Na ba caro. Bota la degré. Et puis mutande ngwana na kazala président de la République. C'est pour vous dire que bateau bazalaki pendant 18 ans régime ya M. Kabila, ils ont détruit le pays au niveau nyonso. Ba détruire la jeunesse congolaise. Tala lelo soko tamboli. À l'époque il y a régime na bango. Le régime ya Kabili. Ba Chege, ba Kuluna, ba Oudjana, wana côté jeunesse. Or ce qui est au tambol la jeunesse est l'avenir de toute une nation. Et l'espoir même. Mais Nambo Canabiso, cette jeunesse battue, cette jeunesse enterrée. C'est-à-dire que mission ya Fatia Zanango, ya kokende kolongo la Congo place bakunda kango na sa mabele, abi misango na miso abattu. C'est le plan national, même c'est le plan international. Bande ko Senko kuna balobi que na ndenge fallait basa ba recensement n'attend au ba qualité ton za suspend na 2023 élection. Maintenant mon ngambu ya la muka mwana mboka Martin Fayulu pe aza ko attaquer toujours bango bande ko Senko. Problème ngo vraiment écoute-moi molili élection. Otuni na question moko kitoko. Mais il faut yeba ke na mboka na biso wana nazolo bayango. Tozali à l'époque colonialité. Wapi église catholique azaki na monopole de tout prendre en décision. Parce que Congolais Mogote a Rosanga Kobos na histoire, il y a conférence nationale souveraine, oyo wapi troisième voie ibimaka. Oya président Kayango ezaki Mosengo. Nous sommes des alliés. Oh très bien. Et puis il y a mis balé. Pape na Vatican, o a créé un cardinal naye. A interdire sangwa kota magamba politique était. Mais awa mbongo na chole bango bazali beaucoup plus actif na politique que Bible. Verset na bango ezala constitution. Na Bible l'église ba pesa ba verset biblique té. Ba pesa kimia ba catholique. Ba pesa kimia. Soki Thérèse Kapanga la akufa likolo banani. Soki oresimu kenda akufa likolo banani. Depuis quand on so mona ambongo to chole asenga justice pour la Thérèse Kapanga. Depuis quand awa ba kuto sala justice pour na oresimu kendi. Est-ce qu'il y a des réactions? Il y a bien chose tout un bon. Pour que justice salami na liwa ya rosemuken. Maman, na zo ebisa yo que sango alongo la sultani na yewana. Omoni senko ba ko misango parti politique. Et puis ba bi misa candidat na bango pour l'élection bango zo zela. O ko za 2030. Pour l'élection za na 2030. Ba bi misa candidat na bango o ya ko sala face à face na Fati Beto na 2030. Parce que na minute programme européen sama ezali programme ya ONIP o makambo etali recensement bango basango Robert Mugabe na ebité so bisorwana erkaka basango na mboko na Zimbabwe ba meki kokota makambo politique boyebi ba événement ni la na Zimbabwe ba kota tile lo ba kota so makambo politique te to ke na Congo Brazza ao élection to salamat élection to salama basango musika na makambo etali politique. Ce n'est qu'à la République démocratique du Congo, wapi basango na biso, babosana na bango, côté ya vie éternelle, bango comme côté ya vie politique. Contrairement à la mission, oyo pas par le Bible. À mon on a choisi bataba avec la Bible et la bisonde politique. Ce sont des gens, il y a qu'on peut ça même, qu'on vote même une loi, qu'on permette basango bazama politique parce que sango c'est quelqu'un qui est au milieu du village. Mais à Okuta ambongo aza autorité morale ya lamuka. Déclaration za na lamuka yango ne zare pas ambongo. Na zoye bisayo. Et puis na zoye bisayo boye. Bazana makanisi ke Mosengo abi makandida ya seni. Bayeba ke no mboka oyo ezali église catholique te. Toza na état. Sali ke lelo passer mukuna tele. Na zoye biso toza na état laïque. Et puis, on a que non, cette fois-ci, nous avons la candidat à Seni avec Moukouna. Il y a un passé à Moukouna Bani déjà pour attaquer, on peut déjà au Kakiba et qu'on a que.
évêque Mukuna azali congolais. On appelle cette déclaration étant que c'est congolais. On appelle ce point de vue nangai. Étant que congolais, soit qui est candidat aux élections, évêque Mukuna. Ok, voilà tout le gouvernement où ils ont retardé toujours. Balambo kapé ba Congomani au ba ko salate baza kolé la gouvernement ya sama lokondo tisiko ils ont bimaté. Mais tout le monde n'angambu ya PPRD kuna ba pesa ki bango déjà oui ministère moi mboka Joseph Kabila lobia ko travailler te na batunaye bazo ba ministère wana ba pesa ba o bazangi misala ba vandi pe karabongo mais Moïse Katumbi pe kuna nangamu ne pesa zo ki oui ministère. Si ministère ils ont pesa mbutu bazo ba accélérer sous et comme à 8 vraiment ils ont pesa passe pendant la ba congolais. Ils ont pesa passe na ba congolais te. Il faut yeba ke ngana uti ko yebiso ke Fati Beto a une mandat et a une mission. Mission wana pour neutraliser empire ya FCC. Et c'est là que le ramukete. Et c'est là que le ramukete. Mais le temps aux ali koloba, c'est qui se disait, on ne peut pas nous intimider. Le lo bazar. Pour la relation que nous, on croit qu'il faut intimider le peuple. Mouta mati le koloba, mais ça to akiti, a ko intimider le peuple. Or que le peuple ndé mokonzi. Le lo, webi sornaye. Gouvernement ya sama. Ngana zo bisa sama lukonu ayele biso masama gouvernement te la bandeli kutoboy gouvernement ya masama parce que biso peuple total daraté la mère met de kuna peto qui est pas na lobby bato ba kobima ba ministre ezali choix ya chef de l'état biso tokota la ndenge ba kosala musala mais ceux qui basali contrairement ya vision ya chef de l'état au état union sacrée ayeba que peuple à cause de responsabilité na ye. Parce que tu as payé mon attribution et ça lui peut accomplir une mission. Mais ce qui est moutou, ailleurs que notre famille politique d'abord, et que pouvoir des peuple. Pourtant, peuple a tellement qu'il y a que Fati Beto, Magambouetali, coalition FCC, Kash Toboyango, c'est le président. Depuis que Congo est à l'époque des Zaïre, Tilelo, que le peuple a lobby à eux qui se Fati Beto. Pour t'en contredire, il y a une question autour par rapport à Moïse Katumbi. Nazali comme mettre en garde. Mais c'est Patrick Mumbek. Mumbek par rapport à la déclaration, Oyo ya pesa ki, avant de ce qui va piango, n'a écoute n'a pas Mikolo. IDP ça fait 37 ans dans l'opposition. Yesoga Zalaga biso to ibieti. Ensemble pour la République et quoi qui c'est pas même une année. On va comparer yango que non ezali na province telle. Et puis que tout à tout le nandenga sali kolba par rapport à Moïse Katumbi. Mais moi je vais dire à M. Patrick, Moïse Katumbi azaki exilé politique. Il a travaillé plus de 10 ans avec Joseph Kabila. On y a vu pourquoi Babé Banana Joseph Kabila. Azaki exilé politique. Ameka Kozonga, Akangaman na frontière d'Akasumbalesa. Mais c'est Patrick était où? Mais c'est Patrick Azalaki wa Patrick Mumde quoi. Ce qui est là, moi, c'est que Miazo Matazo Kita. Azen à l'aise, c'est grâce à président Félix Antoine Tshisekedi. Tu n'as pas une leçon à donner à l'UDPS. Au contraire, c'est l'UDPS qui va te faire voir et te montrer, t'encadrer en caractère politique et te faire voir que c'est quoi la politique. Il y a Zouagazouag. Formation politique à Salangouag. Alors, il ne faut pas que Luka Kola Moussankosi, Oyalali et que Nalmounen Zalezale. Na profiter comme mettre en garde M. Patrick, on est par rapport à la déclaration, on a lobby que il y a un chef biso, IDPS, jeune de l'UDPS, M. Thierry Debout, IDPS ezali peuple. Ok, tant que azali qualité, alitagapona intérêt personnalité, alitagapona intérêt ensemble du peuple congolais. Pourvu que nous mettre en place la démocratie, ok, on l'équipe au lobby, on va qu'on le face à IDPS. Toyeba payote na action politique to mona payote le lo kobima mais grâce à Fati nde Moïse Katumbi azo matazo kit ngana lobaka nga David tunga na lobaka ke sogo simbi de pes o simbi archa parti na ngai ngana kozongisela yo na bande ko FCC na tuna kopé mutu na ngo nozongela po non ya ne pesa mité balobi ete na oui ministère o bango ba plusieurs wana ba ko travailler na bango le Congo ezali ko appartenir na ba Congolais. Congo ezali ko appartenir na ba parti politique te. Président Félix azali chef de l'État
garant qui veut au bon fonctionnement des institutions. Nous sommes des alliés pour nous interpeller à Mango Nachole. Que nous, article 69, Mouto Azali ko veiller, Balobité Geza Senko, Balobité Geza secrétaire, Yasenko, Ezali chef de l'État qui veut au bon fonctionnement des institutions. En plus de ça, article 70, alinéa 2, le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation d'un nouveau président. C'est-à-dire qu'on est déjà en 2030. Ezali, soit le chef de l'État, par rapport à Bato Arsenini, à le gouvernement. N'enga na lobaki que sama lukonde aya le biso gouvernement masama te. Wana komona peuple na nzela na ye. Gouvernement masama. Yo wana ozali docteur, mais ozali ko s'occuper na activité bato tourisme. Wana pena ochango na mutu na yo, ba peso moto gumba te obite nga transco. Obosani miso ba peso. Yeba ki wana omona peuple na nzela na yo. Ok, voilà, maintenant, Mokolo, lelo, tozo mona mwana mboka en Félix Antoine Tshisekedi déjà zo kitana commune ya Kalamu esika bazo kene proposer Pierre na ye to bité bandela misala ki chasse bonga na ndenge na bato ovede bato ko sala dernièrement à balancement ya travail. Chef de l'État ce qu'on landa ki discours na en Allemagne. Alobaki que Congo est cause la plus beau que l'Allemagne. Bango pouvoir y passer 18 ans. Babomi Mbok, n'est-ce pas, il y a 2 ans, Fatih Beto, Azali Kola Tissa, Congo, image ya sika. Webi kelelo ozana facilité ya ko kende Chikapa, Lubumbashi, Nanzela, nazo biso ke Nanzela, puis ozali ko sala 1 heure d'ita pamba. Mais à l'époque, biloko ezo ya, point comme biloko wana ezo beba na niveau ya ba frontière parce que Nzela ezate. Nyoso wana ezali bonne volonté et puis bonne gouvernement. Mais maintenant si sur le bâti yo lobika masango e bongo loso nazo biso ke ba congolais ba kolia en désordre. Et puis tango lié otoni etikali. Otali voisin allié etikali. Voisin et continue t'es pas voisin. Otal même Nantela po Fatih Beto merci po ba chèque ba za souté. Bango nous surtout ba déjà na classe. On va bando benga les enfants de la ring à Fatih Beton. Tu as une mission. Mission wana ozali ko adorer image. Ko pesa Congo image au peuple congolais abandonné koni. C'est pour vous dire que eza na cadre ya ko pesa nzela na Congo pour te ba congolais basa na facilité ko se déplacer pourvu que tala lelo. Bango ba préférer ba bongisa banzela oyo ba kozana facilité ko leka mbangu. Mais Fatih Beto a continué à balabala. Soit qui moule beti, tala Congo, mai nenge sosani. Ezo pande ezo kota bandako. Pourquoi ba préférer ba privilégier banda banzela na bango ba olegela ba bosani bato bazana ba venir. Parce que bato wana petango makambo. Ta élection yaka. Bato bazana ba venir ba mapo ba sani ba ko voter. E bo soki nzele za malamu te. Wana ezali vision chef de l'État. Maman, na no monétaire. Beto Congo et kozala béton. Ça veut dire aux autres tamboles que nous sommes béton. Mboule tambole beti boy et beti na béton et dendi. Moi et le mesate. Ok, voilà, vraiment, nous sommes à la fin de notre émission. La Libre on dirait qu'il y a syndicat télévision. On lance un message fort na ba Congoman pe ba diaspora au bazuiton ya kolanda biso na moni pe ba ndeko kuna bazole la Ngwanda otomoni lelo Ngwanda azaki plus proche conseiller ya mwana mboko atika biso c'est qui encore les noms Mobutu c'est ko akenda to monde lelo au père zaki bo droit na lelo Ngwanda zaki résistant zaki na mboka ya Maroc a otepe ko tika biso tout to monde ba résistant bo lelo parti des pes pas bande ko attaquer mingi chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na le ba d'autres part pe bo melima ibo pemi komela mai ko pema lui faisait quoi attaquer chef de l'état que son âme repose en désordre et son âme son esprit repose en désordre. On a col pour Nangwana et Yangwan. Ok, voilà, mais message fort on a battu tout le monde sur syndicat télévision numéro et à téléphone. Nazali comme mettre en garde Soro Lokoto. Nandenge bazali ko financer ba diaspora. On le dit message Yangwana. Tu as dit que ba déclaration surtout au diaspora zali ko sala.
en défaveur ya Fati Beton toyebi source ya financement oyo bazali kofinancer bango po ete basala badéclaration oyo bazosala ailleurs émission okoya liboso na kotanga bakombo oyo baza source ya financement epa na bango ya mibale nazali kosenga na justice ya mboka na biso alandela nanu mozitu mozitu wana c'est une personne oyo azomérite nanu akangama mozitu wana sengi justice ya mboka na biso bazwa nanu mozitu batuna ye étant que premier ministre plus de 300 maisons ba immeuble à Tonga et référence député provincial na biso Jigoro Mulumba abanda koloba yango ta mozitu azaki premier ministre Dede tozali komona ba tuerie azali ko continuer na est mozitu aleka na média o banda ko financer bango ko bake toko créer instabilité pourvu que bonne gouvernance et ça la matin na mboka na biso ba propos wana ba image wana ezali ba vidéo wana ezali mozitu justice il faut ça la musala le colon na ye na bandeli mozitu il faut répondre devant ba acte na ye azana leçon ko pesa na peuple congolais te tala lelo omoni tant mbula ebeta la fois passée mopanzi ya po ya njini na ba pieto ebukana ke mbongo ebimaki ebele esengeli IGF asala musala le kola moji tu vas répondre le kola ba justice esalami pona rosi mukeni esengeli justice pe esala musala na oyo bayibi mboka Congo basarachir oyo lelo bakomi bongo ba opposant tobite ba opposant na méthode nini na mécanisme nini mais toyebi ke bazali ko mana casquette ya kozala ba opposant mais butu bazali ko coopérer na mutu na bango kala nyonso na toyebi yango numéro na nga téléphone eza plus 243 82 283 22 25 na bandeli plus 243 82 283 22 25 na koyebisa bino ke Fati Beton Congo masangu ndenge koti loso ndenge koti awe komi ke made in Congo oyo bakosaka biso pa Germaine Kambinga ke consommons Congo o totikala komona te loko moko te mais à travers Mama Dadi mama yoko biloko te à travers Mama Dadi Bidiaf oya réserve stratégique na koyebiso ke non na minute oyo osoko ke na Sud Kivu secret koti déjà makambo ya secret ute sur libanda ezate mais Kulungongo régime passé bomaka yango ti régime passé bomaka société Kulungongo mais Fati Beton aye ndenga pesaka promesse que bande konanga bando toujours cause la victime pour na minerai mais cette fois-ci il faut changer les dons de la politique tokene mopanzi mususu pour que nzambe richesse soit pesa na Congo eleke belé toza na possibilité oyo akolie sa monde entier abetango et puis mutacha tembaza te pour Congo eza na bomonge belé eza na pays moko te ko sala face na Congo et depuis le moitié du Congo yango zomona bisika nyonso ezaka les étrangers o bazo ling recensement sala matin o ba continuer toujours ko financer ba rebelle ba se mera toujours terreur ba ne so kufaka entre temps bango bazo profiter ko ibereche samboka na biso batwa na biso tozo kende recensement biso élection ko sala na mboko te so que recensement salamité wana le mal boso ya mibale to ko kende élection na mboko te so ki gere sile na ST parce que Fati Beton za na mission ne fois que na ngoti na su tina suka pour élection 2030. Ok, voilà, merci beaucoup. Bolandi on dirait qu'il y a syndicat télévision vraiment beaucoup de matière il y a qui toujours dans la partie UDPS la partie présidentielle vraiment beaucoup consommer émission peut beau partager émission et comme ça qui toko tout ce que ça va bon ça qu'on peut ça mamboter na ba boss ou ba pesa confiance il y a cause toujours na syndicat télévision na pesa mbote na Rufin qui sombe na pesa mbote na Papi Kelly l'homme au pouvoir na pesa mbote sous na Richard Long à triple code diffuseur des virus depuis Paris na pesa mbote sous na Chaluté porte en Londres donc un micro vraiment na zone là na mettre
Odilon Amos, maître Odilon Amos na Kinshasa, bon séjour à Lourdes, papa chéri Jibin Piana na pesi mote na ba maman nyonso pour toujours clôturer mois de mars. Moi na biso ba maman na Nubodi na grâce au Bambi na Jemi Mavoka et Arlette Bangala Tedi Musoma. Na lingina ba kiselo ko mususu. Po ngai na lobaka ditunga otamoli na visa chef de l'état na betolo maboko. Obimi libanda yebake omoninga na nzela na yo. Nazali kosenga na chef de l'état et que a confirmé Mama Fifi Masuka. O yazali gouverneur intérimaire ya Lualaba. Webi ke na Lualaba babanda ki kotumba ba efija chef de l'état. Wana Richard Miege gouverneur. Webi ke na Lualaba bateka espace ya école Mangweshi. Mbangwe bima mbangwe kwana ekota na posha batu. Oyebi ke na Lualaba babandaki ko diriger yango avec esprit tribal. Mais lelo so cohésion et comme kokota na Lualaba ezali ya grâce ya Mama Fifi Masuka. Soit ki lelo ije fakitaka na Lualaba pona ko découvrir qu'on menait enquête sur place par rapport à un compte bancaire fictif où ils ont créé na Richard Mouej et Zali grâce à Maman Fifi Masuka. Lelo, mbongo bimaka $8,000 na secteur agricole. Mais rendement pèse plus de 120 millions. Mbongo na destination inconnue. Lelo photos de la trop fière. Tant aux alliés comme on président Félix Wapi toyebi papa, toyebi maman, et puis toyebi une adresse. Yango, parmi les 26 provinces, où il y a la fierté, il y a ma province, na vision chef de l'État par rapport à l'Union sacrée, Maman Fifi Azanakati. Donc, on sait que le chef de l'État qui a s'impliqué pour que, à comme titulaire, il y a province wana, parce qu'à parvenir même, qu'on convaincre na carte assemblée provinciale, et que les députés provinciaux vont adhérer dans le chef de l'État, dans le cadre de l'Union sacrée. Chef de l'État, Fatih Beton, au peuple, au base, tout ce qui s'impliquer état qui est garant, qui veut au bon fonctionnement des institutions, to betara maboko na o azali ko respecter vision na yo. To s'opposaka na o azali comme un bantivalère. Maman Fifi Masuka mérite mieux d'être titulaire, il y a province, il y a Lualaba. Okay, voilà, merci. Merci Junior Nassima Caméra, merci Mike Zola Diona Régie. Tout le monde a vu nos soins Amazon. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il est Londres, et ça la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 yes. C'est créé Elton Store et Zali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit naïe, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon climat bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le perso de produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso, il y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produire zo tekama na katia Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so penza mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na wezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na si sabilo kono sotela kaye na mesa. Secret zali kaka moko.
Ethan Star.